Papa na mama na biso basala accident. Baza ba accident. Batika bino. Batika biso na 2 ans et 3 ans. 2 ans et 3 ans. Prenez juste une minute, alors écoutez l'histoire de ces deux enfants. Na banda otambola, nauti boye, papa nango na sandale se lokwa kofungama na nsima nani na mbongo. Place na okende mpe ezango place na okende, place na okende mpe nini yango nde salite makasi. Oza po okoyelinga opamusela ngango dapa osali nini ya bamsaa bamsaa saka bofinga ofele na mbongo te pardon elinga. Bien. Na mokili tosungana kaka. Bonga mpe nde nazwi eza basungaki nga mpo nazwa mbongo, kabelanga boka. Kabelaki yo mpo banda oteka ebanda. Bana na français. Bafaser papa bino aza. Papa na mama na biso basala accident. Baza ba accident. Batika bino. Batika biso na 2 ans et 3 ans. 2 ans et 3 ans. Donc boya na leki so yo kovanda bino baya bafaser boyibaka. Ka nde omona. Kovanda boza extracteur wapi quartier? Papa mama basala nini? Bo bandeko na bango kasi. Banda pata mwasi. Balonga bata mwasi. Bana ta mwasi. Abwakaki biso. Bwaka ya bino na bamutya malamu, bamutya malamu osinga bino ya pambaka bamasi. Mobali ata mwasi te moto abwaka bino. Ah, mama papa akufa ya na nini? Yo na 2 ans sikoyo wana chini. 11 boyo yo 12 ans abwaka ye kaka une année, mais un jour ozala botanga. Makasi. Obi. Makasi. Nga okoma nde fina na vie. Ngavi nalinga so Nzambe asungi nga, atangi place ya bien, jour naza ministre. Ministre, moto atangi so nde azalaka te mawa masa botelema, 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 telema, telema. Wamufinuku na ngai. Telema, boya na leta, telema. Bon, de toute façon wamipia malamu makasi, olie olie te bashi masanga yi nayi nanga na besoin ya nini ya tirage, comprendre? Banda nasala bavideo na TikTok, nabandaka koteste moto ya caméra, comprendre? Bamutia malamu asunga po kosuna bongo Nzambe asunga bino malgré babwaka bino na Nzambe abwaki bino te. Boyoki loko oza besoin otanga un jour Nzambe asunga, boyibaka kaka te ya bosalaka misala bino nde bosalaka, comprendre? Un jour Nzambe asunga yo, yo nde ya na ye ti ozalaka bino mbale baya mosusu aza te. Nzambe asunga. Basala accident wapi? Na quartier. Na quartier na mutuka. Ok, kozala yo melani, yo melani. Un jour tomonana kaka.